Ma mission TV, le miroir du monde. Ce qui réellement chef de l'État a utilisé le stylo rouge, n'enga promettre biso et kobanda kuna. Oye bien bandi a directeur du cabinet tous autres la soga aux ala coupable ou pas. Au moins il est le na cache to la IDPS. Na cache te Moussala Liboso a Jean-Marc Kaboun. C'est là na biso. Moussala Liboso a Jean-Marc Kaboun, vice-président de l'Assemblée nationale. Tala ba immeuble le roi Mayebo. Militaire de Moussala de militaire de Zolo de mais yo comme une cortège à 8 jeep. Na pesi ba du conseil. Ya point de vue na. Pe oromona yango. O nyosa kubundisa Kabila. Kabila otika ya kokende. Osenga ki batalaki te na senga ki te na ibisa ki bangonde ke nga nazo analyser pe tozo mona ndenge bato wana bazo détourner ko changer nationalité te. 2055 ndela ko bandoluka comme congolais. Congo yo bongo. Et tout le monde a rebêté la Kabila maboko. Tu bazola la banzala. Mais je te dis ndenge tozo loba na ville ya Kinshasa plus de 20 000 personnes na moment au bazar de Bisengo, Kolia Ezali, bazumo enveloppe dans nzela ya couple Kabila. Et sengela ki na mona évêque na bino bobete la maboko mukuna. Na moment oyo église aseka bandimi bazo kufa na nzala. Tant confinement yé et lo wa liboso wa pasteur ba sali zani ba affiche ya minene offrande na M-Pesa na Orange Money mutu ala la muki papa ozala ki pieto so mamutu ga $100,000. Tout na yote. Ma mission TV, le miroir du monde. Mbote na bandeko balandi émission ya babola, émission ya population, émission na bino bandeko na ngai. Bolingaka koyeba masolo ezali koleka na mboka na biso, surtout biso ba oto mibengaka babola pona nini po ete tozali biso oto komona pasi sengeli to solo na baimboka po totalisa ka pe pasi na biso population et pa ya ba ope ba ko kanisa Congo ya solo pe to lobakango pe na ba o ko kamamboka ba ete biso population tozalaka bandeko balandi na zali sengo pona nini po ete na mikolo oyo bobi ete confinement na ville ya Gombe kokota iza pasi kasi to kobunda po ete to memela bino ba information pe komona pe susu ete na ngambo mosusu ba imboka na diaspora oto kobenga bandeko na biso oyo bazomi libana ya mboka bazali pe na confinement ba ko bunda pe po ba ibaka makambo zali koleka na mboka na biso na 26 provinces na Kinshasa partout bozali ebele pour na kolanda kaka émission moko misala kolanda à travers le monde émission na bino ya ba imboka solo to kundola to kutana lelo pour na kobeta masolo na otali bokono ko beta na Kinshasa boko mona ete bato ba ko bikaka misusu ba ko koyaka misusu ba ko yokaka pasi to ba ki desenge to solo na kasi pour na ko bima na pasi yo to ko benga pe bandeko bana makanisi baike population poto so na bango pona kotala bokono ndenge zali kokende na yango na poko lelo to ambi pona bino mwana mboka Junior Pechi oyo to mesana ko benga Kabila forever makambi ya structure oyo to bengi Kabila forever to so na ye to yamaka ye ya solo na ngonga bandaka na rompo wileri mwana mboka Junior Pechi mbote nanu mbote ndeko Flavien to yamaka yo na mokolo makamba bokono ebandaki o sensibiliser bato na rompo wileri o kaboli bato bakashine tozalaki moto yambo oyo lekaki pona kopesa na ba population na rompo wileri ona to monaka to tsaka plateau populaire na biso to yambaka yo wana o kabolaka ba kashine o kabolaka ba désinfectant tout ça population ba se retrouver quand même na soka na ngope to monete ba congolais belé bato belé pe ba omi kolanda yango kasi motuna ya ngai o population ba kolanda bokono ebeti mikili ya papa ebeti Congo ba batiaki temi ba ko mona pe bandeko ba ko kufaka awa makanisini ozali na ngona pokwa lelo. Merci mingi ndeko Flavien pe mbote na babola nyoso peuple congolais pa nyoso bazo landa biso maladi oyo ndene to bandaki ne bandelo moni ba msusu bazalaki nan kondima vraiment te mais chaque jour tozo mona que maladi koti na mboka et puis ezo boma nazo profiter ko pesa ba condoléances na ba famille nyoso oyo ba perdre ba proche na bango na maladi oyo et vraiment oyo leki oyo zo salem oyo komeli biso esengeli kaka to senga na nzambe loboko na ye pe nguya na ye e batela peuple congolais mais makanisi oyo mingi na ko sepela lelo ko lobela ezaka ke to beta sete na bolingo entre biso d'abord ba congolais et puis ba autorité gouvernement ameka vraiment ko zo ba mesure hein oyo zwami et bakisama et surtout ba meka kotala ba condition ya hygiène ba améliorer yango na ba quartier na ba commune ba chef du quartier bazalaka ba bourgmestre bazali
so ndepé toujours comme misolongo ba financement ezoyana ba bazo pesa ba dona bango ndenge chef de l'état a fungula caisse ya solidarité wana to sepela mingi vraiment mbongo wana soko za vrai congolais ko raisonner ata kota na poche na ote ba bakisa ba biloko ezosenga na parenthèse kaka nazo kende kaka ke na parenthèse ba sala vraiment que biloko wana est servi na moment ya passe oyo ya mboka Italie caisse de solidarité wana na kopesa mbote na ndeko moko azomi na États-Unis abenga ndeko Flavien okoloba te ndenge mokonzi ya mboka ko senga na ba congolais batia misolo na bango na caisse de solidarité aussi longtemps na mboka bapaya ezali nde komona mboka gouvernement akozwa en charge esalemi na Chine esalemi na France na Italie na Belgique pour la kotanga bamboka misusu l'état yemoko akozwa en charge na misolo pour la population de contribuables pour na nini congolais komona passe o akonyokoma babola lokola biso tokende na caisse de solidarité kopesa misolo na parenthèse na congolais mo bana ngana mikila poto na banze ka ozoyano na epona na mbi peyo na tuni pe motunga na passe inquiétude ba congolais diaspora o bazana ba famille na Kinshasa ba congolais batinda kama mo na kino ba famille ba kotizaka ndenge ndeko Félix Tshisekedi asenga ki na population et ko sala soni pe mawa na Congo non ndeko il faut yeba yango caisse ya solidarité d'abord eza obligation te ezali mutu oyo amoni ke azali na makoki ya kosala quelque chose yende a bazo senga na ye moi solidarité wana ezala ata biblia ezoloba ke bao baza makasi baya na lisungi et pas bao baza faible donc au chef de l'état sengi wana ezaki soki yonde ko Flavien to pe ngai ndeko Junior Mpetch na moni ke naza na mwa makoki ya koyana lisungi n'est-ce pas na peuple congolais oyo azali ndeko na yo okoya kosala geste na yo azali responsabilité ya gouvernement et yango na bandina na koloba ke gouvernement na moment oyo tozana besoin vraiment ba meka ko multiplier ba stratégie ba sacrifice voire même ba député na biso auto voter qui pour boza ba s'il vous plaît baza ba élu ya peuple na sili sa ba landa biso ba koyoka pour ceux qui to sili na kufa na malade oyo nani pe ko voter yo ata mbongo ngo mitu ba député na vacances parlementaires ba kila ngo zela nanu bien zela ba koyoka biso ata to moni quand même quelques députés na ba sénateurs oyo ba sali quand même geste ya ko sacrifier ba émolument na bango donc ba mususu pe ba ki ko ambote ba yango na tozo senga ke na moment oyo ba lakisa vraiment ke baza ba lobeli ya peuple eza musala na bango te mais na moment difficile tozo traverser ezo senga ke muto aza vraiment congolais à solo bolimo ezali oza patriote soki oza na facilité ya kocha Kato Thompson na ndaku na yo kanisa pe ata voisin na yo na quelque chose alors au moins caméra biso zalaki akabola kamé biloko kolia esali ba malade biloko tozo senga bino ba député to votaki bino to comme na moment ya passe na moment où malade ye brusque donc zwanda moyo zorana député raisonner pe base na yo ba sénateur mususu moni bango moko ba bi 30% monument na bango batindi na caisse de solidarité bazali ya compter wana na mona pe sénatrice moko et puis na moni pe ba musu balandi mais ba mengité ba ko ba pe 5 té tant yo ko lancer mbela na 500 o bazali na parlement sans compter wa bazala sénat ceux qui ba ko sangisa solo ba député wana to ko mona mususu na vacances parlementaires mikila poto bazunga ba député mususu ko ba wana vacances parlementaires ba comment même pas na base lelo même cash net yo bandaki na interpeller na baki boko mona ndeko Junior Mpetch azali nga congolais mais azali ko souffrir parce que za misolo oyo asala makambo ne mususu nde akotiango pona sunga popula mais bango bato bazwa ka be molima ya koleka ba salaire ba fonctionnaire bako kanisa bandeko na bango atana ba base ba cash net ya pas na base désinfectant ba pesa te nde banzi penga oyo bi ya caisse ya solidarité penza député ko ba molima na kati bango qu'est-ce soit les demande au chef de l'état sing c'est volontaire muto a moniqué et ba la présidence o a moniqué la présidence tout le monde appelle collaborateur de la présidence ba bandi bi okata batinda ka ba ko Flavien Tikana silisa député nazo beta CT pour boyaka toujours ko senga biso ba voix bo bimalwa ba santu to yebe bela wa ba bandai ko ganga ba mbongo ko mika ko telisa bango ata base bazo kende te surtout ba bazalaka soit déjà ba député opposition ko finga ka baninga ke bazalaki ba saint vraiment nazo mona ta ba opposant proche ya population na moment ya passe peuple congolais c'est le moment de refungola miso et ici je tiens à remercier encore une fois
nazo sepela pe nazo ka sengo ya kozala kabiliste ko mibenga pena ke Kabila forever naza na sengo na tango pasi nde bayebaka mutu ya malamu lelo tomoni Joseph Kabila Kabange na nzela ya mama Olive oyo asali oko imaginer na moment oyo ba orphelin ba vieillard ba vandaki na confinement misale donc batu bazola la banzala mais je te dis ndenge tozoloba na ville ya Kinshasa plus de 20 000 personnes na moment où bazade na bisengo kolia ezali bazumo enveloppe na nzela ya couple Kabila et tout le monde même ndenge mama ayaki kosala don ya chloroquine oyo ba ennemi bato mitema mabe musana bango ko diaboliser vraiment eza mawa mais ba chloroquine wana docteur Muyembe oyo asilisaki Ebola a approuvé yango pe azui pe bato bazomela bazobikila nango. Donc vraiment il faut qu'on remercie bango, c'est vraiment bateau bazo la balingi peuple parce que il faut te bango Kabila aza obligé te na moment oyo asala bazo salana. Il est juste attendre na longo président, attendre maman Olive sous première dame te mais mité manabiso érotique la toujours ndenge nzamba sala tokozala toujours au service ya peuple congolais. Donc na mawana nde omoni maman Olive azo tambola bisika nyonso demande ezali pe cible na d'abord eza ba orphelin mutu soka zanga papa zanga mama yo mo rebi suite ya vie ba vieillard oyebi déjà incapable de reluka quelque chose mais maman a pesi ba tonne ya ba vivre frais bisike belé de Flavien pesa ko continuer et c'est comme ça biso dozo senga na batu bino bato bo mesana ko critiquer ko loba rester à la maison sauver des vies eza bien mais biso au-delà de ça bato botikala na ndako to comprendre que na moi muke nzamba pesa biso to pesa parce que na vie mutu na mutu aza na besoin ndenge moko te donc maman Olive oyo nzamba pambola na papa Joseph Kabila o bazwa ba mususu baza na ngote ndenge yo pende ko Flavia atande tozo sa no émission wa na avenir na yo yeba ko kabula lipa ça en tout cas na ko attaquer mutu nyonso nazo mona ke mitema mabeza bato belé baza ba leader o toyo kaka awa ba yemba ka bango ba politicien basi na bango ba vai na bandako boza na ba hôtel boza na mbongo botinda ta basi na bino basunga peuple parce que ça moment moko difficile oh ok il faut peuple congolais like ça vraiment que non toza bomoko tolingaka peuple makambo le fungoli ba dumaele 2023 mingi to benga na ba quartier pour na tango passe tozo mona bango te les vrais députés ceux qui bazali na Congo il faut ba ça la sacrifice ya ko luka quelque chose ko pesa na ba o bazangi surtout base na bango et encore moment oyo ndende ko Flavien et sengela ki na mona évêque na bino bobetela maboko mukuna na moment oyo église aseka bandimi bazo kufa na nzala mais ba pasteur eloko liboso tant confinement yé eloko liboso ba pasteur ba sali zani ba affiche ya minene offrande na M-Pesa na Orange Money vraiment na débité donc muto to sala te mais yozo intention na okaka loi biso te to chômer yo musano ki pasteur au chômer te to tindela ko ba dim mukuna za wapi na moment oyo ya kosunga peuple aza wapi parce que l'église il faut participer na développement socio-économique la seka eza wapi monsieur Mukuna koleka na TV Kabila ozofinga ba orphelin ba veuve ba vieillard bazolia bazomela na moi mon solo o Kabila zo pe azosunga bango aza obligé te aza sous-chef de l'état te awi ko vana na kinga kata azola la pongi ozo comprendre donc na minute vraiment nazo senga na Mukuna ba vrai pasteur ba mususu to komo mona bazo sala ba geste mais nazo zela ne Mukuna po Kinshasa wa aseka itondi mabonza zo ebele azana banda est-ce que ko sala geste te pona ngai te bandimi na yo bazo landa ngaba yaka ko bisa biso bandimi na yo bazo souffrir po neti mama ateka kana wenzao asambela na aseka wenze kanga mi confinement n'est-ce pas na Gombe akolia ndenge nini mais yo pasteur ozana yango ko pesa bandimi na yote okoleka na TV Kabila moment oyo epesa peuple mayele ayeba nani aza nani na tango pasi nde bayeba vrai muninga merci beaucoup na président honoré Joseph Kabila Kabang héros national vivant pour remplir toujours ba qualité na ba valeur ya Rosala héros national vivant et merci na maman Olive Lembe parce que derrière un grand homme il y a toujours une grande dame voilà lelo mokile moni batu ba meli chloroquine bazobika lelo ba gens ya inerbe
enveloppe eutaki pas Joseph Kabila. C'est pour motiver Batouana Ndeko Flavien, Mouto Kondimate, Ayana Andima kozwa risque ya soigner yo pour occuper au contaminé. Ndé Joseph Kabila habité. La caisse de solidarité. Oui, atina habitina enveloppe oyo batu ba personnel soignant bazwa yango pour motiver yo à traiter au pena bolingo. Parce que ceux qui bazwa gité, au monde que benga ba non négliger biso. Yango Kabila tala il faut que pesa Batouana. C'est vraiment important et merci encore au niveau à Kivukuna à disposer l'hôpital Mounene pour que ceux qui bakawana yé bakoka kozwa bango ba est-ce que bazala mwana mboka et ceux qui wana te maman ni ba pesa na ba tomate na ye akwa ko teka ngo cher tala ko ba maman na biso na wenzi ndeko Flavien jour ba c'est confinement o erataki wana tomate soki ezaki 500 fois batielo 5000. Ça c'est quelle mauvaise foi peuple congolais to lingana s'il vous plaît na moment oyo to lingana pasteur et si vous allez comme vous sala ba live na Facebook bo senga na peuple tous na bomoko to lingana voisin sunga voisin soki ezali pour ceux qui to mitiki bo to kokufa message ya kusungana ya solo ezali message babola ya solo ba kozela pe ba koyamba pe ba yambi yango na banzi pour ete sengeli to sungana mais eux ko sala passe koyoka ete mboka ya na passe ba fungoli caisse de solidarité mais ba détournement ko sala ba congolais ba kozwa misolo à l'état misolo babola oyo ba ko nyoko maka ba kozela tango likambo ye ba zo solution likambo na bango mais bango so zenge ba kotizaka mais ba détourner ka mbongo na ba yi politique na banza ki place on a pe obeta mbela pona ko l'accès été esengeli ba yi politique oyo ba koti na bonga bokonzi ba sala attention pour être population fongoli miso et le kaka to yamba ko otalisaka été bande ko na ba parti politique ba fongola miso pona nini batala été ba ko kamba bango ba ko somba ba TX otanga soki dipe moko boy soki ndeni voilà na pesi ka makanisi ba miso ba ko tongaka banda ko na ba kingabwa makambo za ebele mais to moni le loyo makambo sa ndenge zali okini na kata ko beta mbela na eloko mibale na yotali bilanga na yamba ki tata kusunza na panda alobi ete Ndeko Flavien so yambi ba politique ebisa bango et sengeli batala ndenge ni mbula matadi gouvernement a qui investir sur na bilanga tango uti ko pona mama Olivier pona oyo uti ko sala ezali pe mabete po ete ezali eloko za ko sunga batu bilanga po ba congolais ba la poto aponomi na poto yokoya ba bourse yokoya ba congolais bele baza kuna ba kokima ba ko ngozonga na mboka na bango parce que Congo komelengi mais ba kovanda wapi tawa koya misale ezalité pe tango ba koya elanga place ko ezalité na kata po beta mbela pona ko lakisete tango to gouvernement kanitsaka pe et après ba congolais ba kozonga densité ya population bato bakolia ndenge ni ole to somba kampio de utaka libanda to musone utaka libanda to kosa la pêche awate na o da élevage to moni pe na kinga kaji kuna mokonza mboka asala e ferme mais est-ce que le gouvernement pas ko kanzate que non a imiter pe ba bonne intention ba congolais mususu o ba ko sala ete blezala kolia ezala ba ngombe ezala ba ntaba ezala ete élevage na pêche na agriculture et les ba congolais ndenge to mo na Chine s'est développé. Merci Ndeko Flavien nde nazoloba en tout cas na moment où tozali il faut zala ndokipo ondimake mbongo ya l'état to mbongo ya caisse ya solidarité osombela ngo mutuka ata ba congolais na détournement yango tozoloba ata ba congolais banga détournement ata ba don yango nazoloba il faut zala so o caisse ya solidarité voilà toyoki pe même que notre tozui financement ya banque ya soki ya banque mondiale il y a 47 millions tozoyo basala ngonini non pour que ça yango nazoloba boye mbongo wana eza ebele le minimum peuple millions comme la caisse à l'état yango et que l'on voit ndambo ndambo bako yimba bako belaka bezobeta certaine de ko Flavien bakotala biso minimum ya kosala mbongo bapesi wana basungi biso s'il vous plaît bocha yango na ba poche na bino te chef de l'état soka kozo occasion kolanda parce que na lobaka awa que tango chef de l'état lobi que stylo rouge ezo banda osenga ki te na senga ki te na ibisaki bango ndeke nga nazo analyser pe tozo mona ndenge bato wana bazo détourner ba immeuble zo tonga malwa mayebo Ndeko Flavien na Mandradel na Kingabwa plein alors nayebaki ke soki réellement chef de l'état a ko utiliser stylo rouge ndenga prometaki biso e ko banda kuna omoni lelo mutu na cash to na IDPS na cash te na cash yango na pe bandi ko banda interpellation bandit oyebi e bandi ya directeur du cabinet tozo zela soka ozala coupable ou pas mais nayebaka ke bako banda kuna parce que tozo mona peuple azo mona ndenge mutu alala lamuki papa ozala ki piéton soma mutu ga $100,000 to tout na yote ozo comprendre ce n'est pas Kabila avant di na ekuna na kinga kati bo finga ka emingi biso ba otoza na misu 4 to yebi ke mboka oyo ekobonga
kaka na vision politique à Joseph Kabila. On peut s'en quelques minutes na souka na pesa ba de révélation. Hein? Oh ba pasteur rebelle kutu ba kozana ngote mais bon archive na ne wana bo benga ngai prophète. Naza prophète te mais nzamba la kisikara. Ndenge nzela Kabila forever. Ndenge mo zala. Zela kana souka. Oya bino la tele na chemise awo. Pona lo baboye. Peuple congolais bo fungola miso. Ba meki ko sunga biso na 47 millions. Tozo senga. Bazwa mbongo wana na ba commune ba utiliser ba chef du quartier tout le monde a vraiment au côté avenir na esika ko sokola maboko au côté bo esika koza ba sala tout bandeko na biso na zomona na ba étudier ba komi ko sala bango moko ba désinfectant wana tozwa te ya bato bazo tekela biso cher bokitisa yango mutu nyonso akoma kotamba nango lokola bon après bokolo bobo to be ko ma culture à propriété to kende na moment parce que na mito aza monguna aza ennemi koleka kutu ba defo bazwaka biso na beni o vraiment azo kipe te yango to na état d'urgence ata yo mutu ozo détourner mbongo oboyi ko utiliser yango po biso to mi soigner yeba ke kaka nengo utiliser yango mwana na ko bima na coin aluka lipa azui yango pe po kufi. Donc ezo senga na minute oyo mbongo wana bazo sunga biso kesa solidarité avoko ta venir ba tchelo ba maboko ba sala ba utiliser ba mécanisme nyonso soki ba pesa 47 millions na o batu nyonso ba ko pesa wa batu alisungi ya kesa solidarité pardon mokonza mboka fungula misu eko tata na libenga ya mutu te ba utiliser yango vraiment que Kinshasa mobimba mieux vaut mbongo wana sila. Alors, écoute, na basale la motoka bwana to révélation o ya suka révélation suka ozana yango nana motuna moko po oza émission babola boko yamba ba imboka nyoso bande konso bapesi makanisi boy mokambi ba chef coutumier wana difi ma bols to yambi pe na cadre oyo na 30 secondes alobi boy Ebola ekoti biso ba chef coutumier mokonzi mboka Joseph Kabila asangisa ba chef coutumier toki okutana to mati avion ngai bato MONUSCO OMS to kiti na est Ebola bandi ko beta muyembe to pe ba misusu ba minganga bakutani kuna bango balobi diagnostic na bango esala ina ne ou 2 ans po bokonesila ba chef coutumier bandi ko sambela na bokoko na bango kolobela mabele bakangi 4 coins pe babi na bango na mindele to kosisa yango na 60 jours mindele babi bo bandoki e kosimba te diagnostic ba médecin babi inane babeta yango 45 jours bokono na sida même na babi nganga bako ebate ya mbalo soki baki ko associer pe ba chef coutumier batape likambo etali ba chef spirituel traditionnel kimbangi c'est le quoi papa nkusu albete oyo zali e ko beta na poto talaka mikolo ba kokufa ba milliers de milliers. Maintenant Congo quoi 10 5 8 ba komi na 200 talaka nezo kende maintenant mikolo so na poto ngamba ko febele eza maladie ya biso bato indo te eza ndé retour à l'expéditeur ba indo so esengeli pe ba associer ba chef spirituel na riposte na commission ba créer riposte eza ka moyembe mo côté ba chef coutumier bazala ba sociologue bazala ba spirituel bazala po ba bundisa moto na mopepe wana ba bundisa mopepe wana alors yo pe na bi ko spirituel okolobani. Merci ndeko Flavien. Et là, d'abord, on a na docteur Mouyembe, ayeba ke malade ko tombola to pe ko hipe ko kunda carrière na. Hein? Salagi na Ebola, peuple sepeli. Yemo côté. Ya no bi bon, ezali na Ebola inane. Nazo belo mo très important. Bakolo mabele bakumu, ba financement, ba financement ezo kene na Inerbe. Joseph Kabila tindaki enveloppe na Inerbe. Comment Inerbe azo sala ba désinfectant? Pour attaquer la biso na ba 3900 francs. Différence ni les entraîneurs bato bobenga so ba indo pakistano ba to lemela ki bango. Donc yo papa na biso bato bazo pesa ba financement pour yo sala musala malam. Mais ozo fabriquer les biso tout mois désinfectant na mke boye o sala ngo ku journée mo mbesili na 3900 papa yo ka mawa. Inerbe yoka mawa ya. Okela ba bola mawa. S'il vous plaît. Ce qu'on va récupérer à moi mouké na oyo sali na moment où on a besoin d'intérêt pour profiter de business na maladie. Voilà. Pour le lobby c'est très important. Il faut associer batu nyoso. Faut qu'on éviter toujours nazala wana pour et là ça là que batu ba boya ko associer ba ninga eza pour luka kolia. Bon. Alors ba associer. Chef coutumier c'est très important.
batunde baye barate na boko makanga mi pepe mibele na il bamboka faut qu'on associe ba chef coutumier ba scientifique Voilà. bo sangana yo lobi na on a science peut-être au-delà ya science il y a les esprits et puis makamna ça fait comme en physique peu spirituellement ezalaka ba ko biso te to ke na ngo boto ke na ngo boto ke na ngo boto ke na ngo biso ba villageois to botama na ba mboka na bika na ba malaria te na ba kinini na bino donc ba papa ba ko to ba ki yo lumba lumba malade sili donc boyo ka mutu nyonso posa na biso eza nzambe a épargné biso na moment oyo ba pasteur ya solo bisika bozali bo fukama bo ki même ko s'organiser ba oui bo associer avec beaucoup na pena te mukuna za pasteur honoraire ba associer na makambo te pardon ba pasteur ya solo baza ya za pasteur honoraire a komi politicien a sali éveil patriotique onction ya rotea eza lisusu te atoke pa na ya robiki zote ata malaria ko longwa te ba pasteur ya solo bazali pour ne pas na citer ba kombo ya solo baza bo sambe avec beaucoup ba société yete ye ayate sinon botute koti malade bagisa bo ba bloko mse ko frapper biso eza alors révélation sur alors merci ndeko Flavien caméra izo zwanga nazo bisa peuple congolais dans son ensemble sika bazali Tobatela Joseph Kabila Kabange, héros national vivant, monument vivant ya République démocratique du Congo. Omoni Congo oyo, babomba image, bandeko bakobanda kolongwa poto alobi na kovanda su poto te na kovanda libera na Congo. Congo oyo, mundela kobanda kosenga nationalité abwaki ngunda, mundele akoma congolais. Et makambwana nyonso ekosalema sous vision politique de Joseph Kabila. Bao nzamba kopesa bango bomoi 2035 2055 bozong selanga bilili oyo message asuka ya ngwana to batela Kabila 2035 à 2055 20 ans Joseph Kabila pouvoir non na lobby yoka maloba sous vision politique de Joseph Kabila Kabanga vision politique mboka oyo mais yango biso to ba Kabila fo vision politique azana vision voilà professeur comprendre vision politique mboka oyo mindele ba kobano senga mikanda ya Congo ko bwaka ngunda bandeko bakenda kuna na senga bino so bolande mission ko bwaka ngunda te zwaka kata résidence ko changer nationalité te 2055 mindela ko bando luka koma congolais et tout le monde a rebêté la Kabila maboko bomba image nzamba kobatela ngana lobi bomba image soki mukuna za pasteur a solo a sa révélation contredit na 2035 oza problème particulier yoka na 2035 na 55 peuple a koyeba soki ngai jeune garçon na za na nzamba solo toye azana nzambe mais retenez ce que je vous dis protégeons Kabila pe nazo pesa batu bokeba muto nzamba aponi pona ko sauver mboka soko zo bundisa yo mto disparaître bon voilà un point de vue na yo na pesi ba du conseil ya point de vue na pe oromona yango o nyoso ko bundisa Kabila otika la yako kende comme prophète na ebisio o nyoso ko bundisa Kabila na mutema mabe Kabila otika la yako kende pour comprendre que aza envoyé nzambe pona Congo et voilà la o mutu nyoso luka déjà banda ba fondation nango atike biso lobi ndeko Flavien soko zui présidence oko mokonza mboka landaka nzela Joseph Kabila ti okomona Congo ko bonga po yenda atiki démocratie constitution ba élection nyonso eza débatté voilà donc ego senga pe débat contradictoire mutu nyonso ko benga na plateau yo pona makambo wana ko yoka soni parce que avant Joseph Kabila Kabange ba institution banda ko louer ba donc na ça la plateau spécial na juyo na ju mutu FCC moko na ju mutu cash non on a de FCC mutu cash moko na FCC to balana zo ba aventurer o ba ka kofinga Kabila wana benga ngana na plateau ko zala humilier na ko tout kaka avant Joseph Kabila betela ngai makambo yo vivant na Congo ngana betelo o yo zo vivre tant Kabila zu bokonzi ako kimana yango examen pesi bango oui. Voilà Bandeko Balandi. Il faut beaucoup comprendre. Junior Petit. Mais ba maman mususu ba maman ya émission Sili. Ya émission Babola. Azo senga pe moi si ya papa na biso Martin Fayulu. On peut que sunga ba tout. Ne maman livre zo ça. Oui, la solidarité. Moi si Jean-Pierre Bemba. OK, ako kende pe ko ça la geste. Siko mbongo nyoso ba dona bazwa. Donc ata chèque na ko ba ko sombeli pate. Ça c'est quelle façon ba leader ou ba lobaka ba lingi peuple. Mon frère. Pour le temps ngami balon. Natanga susu na. Parce que maman Denise a Zosala. Moi aussi, chef de l'État, Zosala.
siko ba mususu wana bazo sala bon siko ngamo na sala wa maman oyo en tout cas mais stylo rouge ezo continuer Kingabwa bobandi ko tonga désordre tapa musala liboso ya Jean-Marc Kaboun zela na biso musala liboso ya Jean-Marc Kaboun vice-présidence de l'Assemblée nationale tala ba immeuble le roi Mayebo na Mandradel na Kingabwa donc stylo rouge landa balanda yepe ba procureur général de ba luka ba yeba soka défend bon na banque ba la saka defaki banque ko approuver en tout cas on est comme donc stylo rouge ko saka peuple ming ba militaire bolongo na sanzete s'il vous plaît bokumba ba moto bo sala cop bazo distraire bino chef de l'état bato bazo bloquer ye ezaka ka cabinet na lobaka na bato parti telaka désordre na parti au pouvoir et là on bazo soigner embrouillement militaire zo musala de militaire zo lorote mais yo comme na cortège à 8 jeep 100 000 puis base bozo continuer kaka bozo continuer. Donc vraiment c'est ça. Il faut pas parler voilà en base to comme na suka émission na biso. To comme na suka. Émission moi suka zate. Et moi suka zate pour na le to botolo maloba to bombi o solo bimwa mingi o tika bango pe na posta to ko. Na lo belo on va suka voilà. On a ba jeune. 10 secondes. 10 secondes. Juste un message. Nazo senga boy. Aux jeunes au bandi carrière politique botika kofinga. Kokanisa te ke soko fingi ndoko zo musala nazomona ngo mingi na bandeko na biso ba sa émission na ba YouTube musala midi tongo poka kofinga Kabila ezo sala na pasi boye ba yango ke so lelo zo loba liberté d'expression au les cas député c'est pas c'est Kabila mais maki démocratie maintenant mingi voilà mon mboka Junior Petit vous allez me représenter soute ba baby vous allez mo kambia Asbel Kabila forever lelo ezaki se ngopona biso koyamba yo to beta masolo ya boko depuis bandaki na ndenge pe lelo ezali kokinde voilà sengo mingi to kuta lobi bandeko banandina invité mosusu pona beta masolo ya Congo poko ela na bota na bino matondo. Ma Mission TV, le miroir du monde.